salama kama malamu na mokili maponza mbaponayo soki nzamba sa ponayo bunga lisusu te ata bato babundisa yo obunga lisusu te amen koponama na nzambe nde ezalaka esengo kozwa parole nde ezalaka esengo nyonso ya mokili ekoleka mais parole ekodemere éternellement soki osatache na parole yo mpo kodemere éternellement yango kaka ndenge obindeli nzambe nazomona bato minene bana mike batata mikolo bakoningana mpona lokumu na nzambe nabiki mobali nini oyo ebe natonga bandi kobinisa biso soki ezalaka moto nga na bina te kana ntongo binisanga boye opesinga mpe nini me tozobina mpo toyebaka ye malamu amen yango kaka ndenge obineli achange adrese na yo bayebaka yo akufa lobi na adrese wana komisio na bonne santé aeleve yo amen bisiko monaki ezala ta fungola bato bakendani asali bekona biso yesu kristo amen totanga likomi ya nzambe tozwi ekriture na biso Ézéchiel 37 verset 9 na 1 Corinthiens 14:6 wate tozala pe mwa rapide ntango ozala mokuse sika tokotelema tosuki nzambe akosoki tokobana totangi na kombo na Yesu totangi Ézéchiel 37:9 tangela biso paster soki ozwi kuna na limbo yango na lingala. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Il me dit, prophétise et parle à l'esprit. Alobiete sakola pe lobela molimo. Prophétise, fils de l'homme. Sakola mwana moto. Il dit à l'esprit, pe lobela molimo. ainsi parle le Seigneur. Boyende lobikolo. L'Éternel, l'esprit vient de 4 vents. Yahweh te molimo yaka na mipepe minei. Souffle sur ces morts. Pe pema likolo na bakufi oyo. Et qu'il les revive. Pe te babika tofandi na kombo na Yesu 1 Corinthiens chapitre 14 verset 6. Tozolobela mipepe minei tena biso za ngambo kuna. Mipepe ezo mipalikolo na bakufi po ete bazonga na bomoi. Amen. Molimo ezo na 4 vents. Tangela biso 1 Corinthiens chapitre 14 verset 6 rapidement. Et maintenant, frère, bongo boni usikoyo bandeko. et quelle utilité vous serais-je si je venais à vous parlant en langue, et si je ne vous parlais pas par révélation, ou par connaissance, ou par prophétie, ou par doctrine? Amen. Ce qui n'a été dans la révélation, dans la prophétie, dans la connaissance. Et mon nom est dit, et ça peut dire, nous sommes dit, dans la kisiase. Amen. Si on a un cas, on a un cas de comment on a radio, on a un piltozer. Frère, ce que vous avez évité, Nicolo et Kokunga. Basaye pelé, ba piltozer, ba char de combat. Non, tu na Tanzanie. Na yoko libéré Kisangani. Yoko libéré Kisangani ndenge nini. Ba libéré kande moto me ville mubimbate. Amen. Atango Yesu aka pona libota moko songolo pona basantu. To bela na kosango makambo na moto moka bengi aso. Sona sambela pona yo. Komanda losambo ana kapara kakopara kilongo to pa tak deko. Amen. Na kodima amen na okie boko. Dans la ignorance. Si on a la connaissance, on va dire parlons langue dans l'église. Au moins qu'interprète ça. Amen. Ce qui m'a dit, tu l'as dit parler en langue. Mais dans l'église, tu as des révélations, tu as des prophéties, connaissance, la doctrine. Parce que la parole, c'est l'esprit. Amen. Babi molimo Seigneur ya pepa na kati na mikuwa na misuni wana hizo na bomo hii. Alors Jésus dit que ma parole est à la candé esprit. C'est que mon peuple est à la candé de l'Obayanzambe. Amen. Mais Seigneur il y a 4 vents. Pour vieux talisama. Amen. Donc c'est là que 4 vents la manière belle chiffre 4 il m'a rappelé la puissance, la délivrance, aussi ma David, Lazare tout ça 4e Dieu les a payé bien. Mais avant la zonga na volet pour la expliquer biso. Alors bien, c'est une révélation, prophétie, connaissance. Tout ce qui est déjà mis balé.
Il y a un qui était peut-être au sac à moi récapitulation mouquin, aux quand même dans moi idée. Amen. Il y a un la méthodologie. Même si les jeunes ministres, les disciples, les autres à l'évangile éternel, il faut faire beaucoup d'attention. Quand simba kaba écriture mobulu te. Amen. Amen. So côté mobulu comme place boye bizali ba ko telemela yo. Les communes à l'école va s'y na lolenge na yango. Amen. Toi dire révélation zanini, c'est-à-dire eloko yekanga no fungola yango. Amen. Oh, nous avons trouvé celui que Moïse, alors qu'il n'a qu'à na mobeko, oyo, nsembo lobelaki na basakoli. C'est que batia Yesu kala. Moïse a été à Yesu. Mais na mibeko na Moïse okuta kombo na Jésus Christ ezate. Est-ce que vous avez la Bible? Ou bien la carte de prophète kombo ya Jésus Christ ezate. Même la carte ya nsembo kombo ya Jésus ezate. Mais Yesu asakuna. Ça veut dire que Moïse a le bel appel. Amen. C'est que la carte de la loi de Moïse, Jésus a ça caché. Des ténèbres déjà qui n'a pas crié avant que lumière. Amen. Tu vois qu'il va y avoir un sombre nuage, les eaux obscures, les ténèbres. Oui, avant commencement. Et c'est là qu'il fait ses ensembles, on a dit comme une bombe. Amen. Il y a votre qui dit que la carte de la création. 4 premiers jours, il y a 4 manières à côté. 5e jour, il y a un enlèvement. Amen. Amen. Mais avant comme on a 5e jour, on a enlevé, il faut bâtir on a 4 dimensions. Bâtir on a la révélation, prophétie, connaissance, la doctrine. Amen. C'est-à-dire, Babimisa Yesu na kati ya makomi. C'est ça la révélation. Et là, il y a Kangami, et ça caché. Amen. Aïe, manakati ya bakomi. Tant qu'on se dit que la lumière soit, et ça pour que mon lumière Amen. Il y a qui caché la kati ya molini. Ami la qui s'appelait. D'abord qui est tant sur la loi, les psaumes, les prophètes, ils sont là qui pétaient à ténèbres et à Zambé. C'est ça qui a commis bombe, les mystères cachés depuis les temps, les âges. Mais les a commis révélés. C'est que tant que lumière va se créer les premiers jours, les apôtres la moline, ils ont la polée. Amen. Ce que nous avons à commis, nous avons dit que j'ai dit que personne va écrire ou à Nyos. Tu vois que deuxième jour, ça va se créer le ciel. Ciel, et il y a des choses qui sont séparées, peuple mi balé ou bien maïa rigolo, na maïa se. Amen. Tu vois que le ciel, ça va penser à Nzambé. Alors que ndenge mabanzo na nge kaka ndenge likolo ezalo les amolai donc on te passer pe na nzambe ezali. Amen. C'est que sengeli intervention ya moto moko pe ya mataka pe likolo. Amen. Azo passer ya nzambe erango pa na libota. Amen. Passer ya nzambe eza caché. Ndeto lobiki ezalaka par rapport na prophétie. Or moto ya mataka likolo pona kozwa passer ya nzambe kwa kandele. Amen. Yendeke alors amen. Yimo azaka na liso ya molai. Or l'aigle azaka prophète. Amen. Ba écriture nango ko te père bandeko to ba ki deuxième jour la traduction parler par la prophétie. Côté ya na lisakoli. Ndeko so mona pe ciel ezo kabola mai mibale. Mai ya likolo na mai ya se. To simba ki boye que mai oyo azaka pe deux peuples. Peuple ya likolo na peuple ya se. Balakisa Abraham a deux postérités. Amen. Céleste na terrestre. Amen. Ya likolo la kande biso. Soit te basi balé Abraham. Sarah naga. Sarah la Jérusalem est céleste, nde maman na biso ya basante. Agar la ko ya se, nde Israël est tiro la kande na servitude. Amen. Et moto simba ki boyeke prophétie za nini? Qu'on soit écriture, qu'on soit yango dans le temps et dans l'espace. Kochango na tango na yango pe na esika na yango. Amen. Dans l'état il ko bali na makomi ko bali kaka pona enlèvement. Obenda teli komi ya millennium ko sako na kati na enlèvement. Amen. So ko chebo mo bote ya mokuru. Amen. Amen. Ko so li komi ya Armageddon te obenda ngona tango ya grâce. Amen. Donc ça c'est dans l'état.
tozalaka na tango ya patriarche, c'est-à-dire tango ya Abraham, Isaac na Jacob. Tozalaka na tango ya la loi, les psaumes les prophètes pe zali. Amen. Tozalaka na tango ya la grâce ya église lelo oyo kosuka na enlèvement. Après enlèvement ko ta restauration à Israël. Côté Israël par les deux témoins, na ba témoins mibale. Bon la nanga malamu Amen. Si mana restauration à Israël ko na pema ka Armageddon ko yati Gog ti Armageddon toke na Gog Magog toke ti na jugement dernier. Yako enlèvement za la fin du monde était. Amen. Côté ya fin du monde enlèvement te après le mambo kidoko na kobika na yango. Mabale musala amen nyamande ya kotelema. Wana biso stokeli za na likolo bo mystère et iniquité au sala lelo mais na kobomba na me côté so appelle na go polele. Amen. Prophétie faut koyeba kotia écriture dans le temps et puis dans l'espace. Cinq espaces qui globalisent dans les communautés etali kaka Israël. Oyo petali kaka biso église. Amen. Obenda ngote kwa sababu na kati l'église simba te. Ndenge na zote ya mikwa bikauki awa, hein? Na obenda ngo par rapport na doctrine. Mais ce qui est la prophétie est la carte d'Israël. Amen. Amen. Bango ba kaukaki. Église ko bakata mokolo moko te. Mwinda pe na église ko bakata mokolo moko te. Mais na beta ngo par rapport na doctrine. On a simba ka les 4 versets au pesa bomo. Pour l'église yo so 80 hein. Yo so 80 lelo. Mais Israël je na bangote. Yango za miko ya ko kauka. Mais bakozongela ke pa kozwa grâce malabo ni bali. Et ya qui liboso ya rejeté bakozwa ke susu emba na sima. Amen. Amen. Donc on s'est commis na tango na yango pe na esika na yango, c'est-à-dire oyo etali Israël na etali biso mabota. Amen. Yango etrobela ki jeudi de totikala ki connaissance na doctrine. Amen. Boyebi ezana litomba monene bien aimé dans le Seigneur. Soki boyebi ezite okobunga okopengwa yango eza lobi mon peuple meurt par manque de connaissance. Libota na ngezo kufa pona kozanga boyebi. Amen. C'est-à-dire tango batei révélation, batei prophétie, ndezo ne mona connaissance. Amen. Oye ba Christ na profondeur na ye, na longueur, na largeur, na hauteur na ye. Toko makapeti kuna. Amen. Pour exemple, on va cambola ma manière de les 80 oui. To weki to simba metango ndio za muke. Donc leo to kota na 4 traces. Tout il s'appelle révélation, prophétie, connaissance doctrine voilà. La trace de l'aigle dans les cieux, la trace du serpent sur les rochers, trace d'un navire sur la grande mer, la trace d'un jeune homme et pas la jeune femme ou bien jeune fille. Amen. Mais to comme on a to qui ne malembe malembe. Amen. Boyebi za litomba monene. Tobaki ke boyebi troisième jour Nzamba crée asangisi mai esika moko. Amen. Asangisi mai esika moko amadeso. Ebowe ya mai wana babengi yango mer. Ndena kati na mer wana pe mabele pe bimi. C'est-à-dire que le fondement ya mabele c'est la mer. Amen. C'est moto ya bonti mabele za la kande mai. Mai de mama ya mabele. Amen. Yango sepe mai ya bota yote okota lola te. Il faut quand on bota mana mai, maman bota yo bien sûr. Mais il faut bota mai somba ya mibale avant de Jésus azoloba. Mai ya bota yo. Ba songi sio na mai, ba bimisi yo, obota bisu na mai, ndio okota lola. Amen. Okopa langage na ngai ano c'est mai pe abater. Mais yo kasiko yo ndenge nini? Mokanda Nzambe zo interpréter mais troisième parce que Mokanda Habakkuk chapitre 2 verset 14 Habakkuk Poto la mère ya troisième jour autorisation yango peut-être ça biso connaissance Habakkuk chapitre 2 sokozi otangi Habakkuk ezakali komi ya Bible prophète Habakkuk banaume batringi batanga yango bien te. Amen. La symphonie. Habakkuk chapitre 2 verset 14.
Car la terre sera remplie de la connaissance et de la gloire de l'Éternel. Na gloire ya boyebi ya Nzambe, ya connaissance ya Nzambe. Donc c'est ça. Comme les fonds de la mer par les eaux qui les couvrent. Amen. Bazo comparer profondeur ya mer comme la connaissance. Or mer voilà qui crée la makonini troisième jour. Amen. Babi ma belé na sauter. Ma belé za kande moi si mobimba. C'est l'assemblée des saints. Bisika mosu connaissance ces athées. Yango ko tala ba tambwela ka ko défiler ko na bato. Ba osangisa ka Yesu na bato. Bate ya ka Yesu bongo te. Soko sungi na la loi lobeke libango ko tiamo na ndako na bilongi ni balete. Elongi kaka o libanga c'est l'enseignement. Ko tiamo na longi ya moto te. Ko sangisa ngona Jésus te. Oh l'assemblée des saints par son envoyé spécial le prophète Matatias Elanga. Soit Biblia no chana na lisasa ba bima kende. Toko bima te, bo begana ndengai. Bo résister ngati so na boy ko bima bulu ka ba frère ba paquet makasi ndene bazali aho. Bari kipenga ba bimisanga libanda. Miotika na kati ya doctrine. Amen. Bazo comparer connaissance comme profondeur ya mai ya mer. Yango tango troisième jour ba osangisa mai sika moko esangani. Abengi me wana mer. C'est-à-dire tango to mona troisième jour to na likambo ya connaissance. Amen. Yango biso lokola mabele to fandi likolo ya connaissance. Fait na assemblée de ces connaissances ezali. Amen. Moto akosa yo te. Ata bachola kabiso me na wese afandi azona na bi. Ata ko bongo bato ba na connaissance. Amen. Ebi tango na na tongo na uka kama voisin na ngawa na bato ya nini wana pembeni na ngawa na libanga ya sewa. Tuzama na uka boy. So ibo sambe na so oyo ko ka lo sam. E baande bana courage makasi 6h premier mais c'est bataki déjà ka. Bozo banda ka mese kana ko evoke bibembe. Okoka bango. Akoti ebele. Na kati ya ville, oyo bino bia na kena seigneur moko avant-hier na nataka kombote bota la kaka. Na quartier moko ya Bambole na koti na fandi bataki date ya kokoma ezalaki na 16h na ye na fandi louange bandie yemba ka louange soki na assemblée esasi bokima 17h mote akomaka te 18h mote ayaka te 19h akomaka te 20h ndeto bakuna libanda yeule anakuya yeule bato nyonso te bompote ye makasi. Mais monter à son compte à comprendre le séminaire n'a chapeau na moto. On va aller na chapeau. Yoga makambo. Fai na otala ngabi il faut que tu comprendre na bisika pour ozo kaiba enseignement. Mais moto so te ya so sa de faire ça comme à Yesu te. Isaka bima. Kende mais ça au nom de Jésus. Que baka na watu ya bongo Même tango zo ka bazembo na yote ka bakisasa il faut ka na kazo makasi. Ezate ke sembo imatili bandatisi ko komona ile zate. Toso ka ya nini. Amen. Komona ile wakati te. Amen. Zaka bima kende après ko isa ko sa délivrance assez transpiré a vu chapeau na ye alongoli yango. Wela na mai. Bae na mai na bassin. Abandi ko sukola mutunda suki na ye. Asukoli suki na bwana gobere azolo isabato suki ya moto na ye. Mena fandi penenar na sala boni bon na biza usakina koma kati na bisiko pana mona makamsule kana mokili. Mais suki ya moto ekomi ko delindenge ni. Oye za bondo kipire simple. Bato bazo kende pe na ye bazo kende ba Amerika mai wana Amerika. Mena si na libimu na yo komona. Amen. Mon peuple meurt par manque de connaissance. Sois bien aimé, bien ça bien. Je me rends qui t'a côté à Bangera, à toi qui ma mission pour assigner à toi qui na comme na ya te na kuti mutaka Bukavu. Salati munene ya côte. On peut si mon ya na $10. On peut peso ya. Faut ça laisse na assemblée des saints. Ya kana sakola pona yo $10 kwa ya bandia. Ati ko sakola. Tata mwasi na yo kwa makabola ka ande bato. Oye Dieu sakola ka bongo te. Amen.
Ukabula famille mais Yesu abikisa leka batakuteni na maradi yale obiki na pasi na kweli bana biki sio kende ezati ke tata mwasi no opimela ka ye nini wana bohohe tata mwasi no opimela no opimela ka ye cigarette ndaka ngako bota nayo Yesu atia kasala ka bongote on les a mensonge amen abandi ko sakola c'est vrai tata na ukoma na village akusatiri kata tata mwasi wa ndesi manangwa sa Pauline na vezi na sina moi azui veste na azindisi na bassin na bosoto frère makabisa na kisanganya uze bangote tena bassin kuna veste na azisali aniki yango bien watu wako biko mais là yango za action mato ya mosakoli yuko ni Elia hata kwa mato ya Elia zaki na puissance na melisi watu na ngoma ite mato ya kabola kiwe mena mai tama kama kuzanga connaissance amen voyez des bien et pas dire par révélation fondée dans l'écriture et la écriture prophétique révélation soit pour tomber dans la boyebi amen boyebi c'est la connaissance la mer maille parce que yango ba tambola ba kombe komi ebele boka ba char de combat ba bulldozer de l'éternel ba mopanga ya lola ba liso ya njana ba lipeka ya Jésus ba matama ya Yesu batondoka ba radio ko ndiko pe bateya bato evangile teke moto bongo na moto epa na Yesu isaka makambo na moto yo voyage kata yaka on voyage voyage ya nini tope ya wapi on voyage comme na états Yesu tetaka na mabele ya watu ndio to balenga na États-Unis te to lenga na France la boni ezaku yo to lenga na France biso to sa de voyage ya lola amen soki na France ko ba cimetière ezakuna basata de santé pezali na ba clinique pezali c'est comme ba kufa ni wa pezali na kolenga kana France soki na biso soki France na kei soki na kei na mitu kana lenga ya voyage ya lola na mona grand maître afandi ko tota na ifara fa abi to mona ki moto na bokili toke na kana bopema amen parce que ça va yaka ba mona voyage ba momo chasa ba bloquer yango oya nga bloquer yango te mais ça mata bizali kaona na zela wa nani bloquer chasa ya mwana nzambe oyebi bazo kusaka bato moto na connaissance te auzo makina ma Yesu asukili ko na fufu asa mwana motako délivrer pesa moto yo demo allez mena makina ma Yesu mela ogabi wo te mwa sabiki parce que tu vas tomber dans makina ma Yesu to le musuli na ye osuki te na makina ma Yesu si abiki nyoso le manque de connaissance mela mwana moto peut très concentré to le na passer moko quelque part qui passer à fait pas ko yebe précieux tu na mse tomber dans la passer alors on a ça semblant mais so ya ba ndoso na ya fungoli niso na recommander mo te kana maboko na yo na sengi makina ma Yesu zipa yango bambolama nyoso yako kesezala kia makina Yesu longola yango makina Yesu na kapana bafufute ezaka nde kwelo longola lisumu ya moto amen nyoso ezama kete connaissance pas tant batambola ebele bafungoli bangara ba bible na bakwenyos botonde za mamingi te biso na mangobo mama na ngai basale ya consultation ezali balongola bimisato ya mingusu na libumu bakrapo na libumu bakambanyoka na libumu ezeka na vula ya Kisangani oyo na sama na bida tekra krapo penole pa sera afela biso moko boya bitoti na yeba batango na kati ya sani motabeli kaser na libele kene na hopitale bakata libele wana basambe na bepo na ye mais toke na ba ke ya fini libele fina to bimisa ba ko ba résister ou alimisi ya liboso krapo chena sali tala munene ya krapo ifali ya bibanga oyo eza bondoki bonganga pe magie jamais démon ataka zoto ya musuni boko ba krapo démon c'est un esprit amen mais tala batokuna des licenciés ba docteur ba invité na basi na bango ba tesis ba te ba catégorie nyonso ba tondi bona batokona ba mais kaka sa ministère wana ba kraponete lelo na poka pe akufi bon krapo sibo ebimi na lumière na moto c'est que moto abiki te bon akufi susu ndenge nini j'ai compris que c'est de la magie mais ce que vous avez la connaissance c'était ok na biloko ya papa mawa amen ba ko peso mai na ba bidon melaka mai wana
okomela mai ya bibembe biloko nelengisa ote certains nzambe ya basantu. Amen. La connaissance est le moko ya malamu. So on a boyebi te okozala emporter à tout va des doctrines. Mais à l'initiation des années dans l'assemblée des saints. Amen. La connaissance. Troisième jour la connaissance. Des lumières à la quatrième jour. On a vu que lumière Paul et Martin Soto. Ah, ne dit qu'à présent la kamakasi. Ah, la doctrine. Lumière va créer le premier jour. Et ça qui lumière quand il y a la passe na boka. Et ça qui dans autres terres. Tu vois mon niveau moïte. Oh sans te. Mon to pesa la quitter. Amen. Lumière quand ningo anezo panzana. Mais na quatrième jour, ndenzamba zwi lumière wana. Aseli angon soto. Amen. À côté de mon akati ya auto bengi ango le soleil. Amen. Amen. Le soleil c'est le corps de la lumière. Est-ce possible de voir? Possible de voir? C'est-à-dire lumière et la tinzo dans la quatrième jour. Amen. Il y a une doctrine zanine prêchée par doctrine ou parlée par doctrine de révélation de l'Obayanzam. Amen. Prophétie, connaissance et la tapette sur la carte ya bandimi. Aussi bien dans son pays ressources. C'est-à-dire dans le monter aux hôtels, au soir là, comment on montre dans la Jésus. Pour dans la monter 12 c'est les 12 apôtres, mettez la révélation là yo. Ça la fait que révélation aux hôtels wana et so à peine sur la carte ya bandimi. Amen. C'est ça la doctrine. Révélation de celle que c'est. Moi na zamba doctrine pardon. Moi na nzambe mo sekata mataka mesha na motote. Amen. Wana ba mene kitaka. Na dige ko kitaka to ngambo peut-être no lingaka te. Amen. Doctrine des années, c'est la mise en pratique de la parole de Dieu. Amen. Et là tanto to katina yo. Révélation, prophétie, connaissance. Bambo na pe misala na yango katikati na bombe ya mwana nzambe. Amen. Amen. Doctrine ekontrolaka kolata ya mwana nzambe. Ekontrolaka libala ya mwana nzambe. Ekontrolaka même vie privée ya mwana nzambe. Olingomba nesele kisi wa kuandaka bato po za vie awa vie privée ezali te. Amen. Toko contrôler yo. Ndenge frère zolika na sœur na kuna na ndako to kolandela yo. Peut-être on va dire qu'on a musantu mais nanda ko fungula ring ya box. Pour que la sœur na chambre tout lié ma kofi comme hiko ya kuganga kwa mwana nakobakisa lisusu. Fata ko bisa ko te ata moko te. Mais oye pia bakolo Yesu ya kasuki ndo yo kokota lelo. Amen. Il y a des faux frères. Alors que salaire moi c'est pas salaire na été. Doctrine ya mwana kiti. So wewe kina doctrine. Amen. Ah. C'est la doctrine na kila siku na kwesi kuna doctrine makamoto zote Yesu anjoto katikati nayo. Amen. Sio tanga mbongo na kati na wese. Ana poche na 50,000 francs congolais. Moi c'est ça mbongo ya programme atia na koyana les amusika na des petits besoins. Pour moi c'est bateka na 50,000 na poche naye. Akana wese kuna pas dimisi. Papa moi 10,000 a cheko teo. Dans ce moment manèvre pas 10,000. Pourtant mon bombe la moi si na 10,000 salaire na yo. Osogi yeso bombeli yo makambo yo kobika. L'amour ezako yebi fungola motema na kobibe pa na mwasi na yo. Ce frère bonga za bongo la motema na kombo na Yesu. Na ba frère badilika muke. Un frère. OK côté ko la kambila osongi yebi sa ser salaire na yo mobimba. Amen. Yo pesa ba ko teka na iya te tango songi même oteka kabilo ko yonde patron soki nani mbongo za kandia frère. Ate ndo sala ka voyage okiteka ba yali kombo okiteka ba yangambe okiso ki bolama okibulila okilokomba na ba souffrance ya kwato tango zonga mbongo nyoso za frère. Amen. Frère na kende la tola mbongo yango yo to sala nini? Frère na pesa programme. Sombela mwana atangili papa yo pe bimisa osombela ko we tikali ko ba ko sa musala. Amen. Mais yo kasi mwana ko ke kuno zongi frère surtout quand on a super watch on a $100.
du papa ya $10 ayebi atata otekaki boni ozupe bonyo noyo mwasi moko mabe. Amen. Wana mamen ekokita. C'est doctrine ndenge kontrolaka partout. Amen. Meme na kolata ya mwana na doctrine kontrolaka na kolata. Mwana omina tango na kala batai ko identifier bato na kolata kaka. Abi oya ze vierge. Oya zali veuve. Oya zali boye. Elo pezo salemati. Ndeko lata kawa to ko identifier ko ndeko oya zolata o ndenge oyo. Oya ze ndumba. Ata kusambia na kati na biso mera ndumba. Hein frère, quand on va pe kolata na ose. Na frère. Mwana ya mwasta mozolata ya jipe kita quand même na sia ba genou. Ipende mwana na libanda te. Wana no bike moto ta mo sia bote aso ta different na ngai te dikambote. Nena bisa quand même ata vérité. Amen. Moi ça c'est là ko ya valeur. Et c'est là que toi joues biki jipe moko serré yo. Robe moko robe ya tawu, webi tawu. Ya plastique wana ya nireso benda na wa. Ndo zwisi kwa ya mama takamati ba triko ya bana mike maboko ya triko akati ekomi shipe. Toko na mwana kati na mboka. Loboko ya triko ekomi shipe. Omona moto akomi bombe. Ale kapeli boso na yepe na losambo bongo. Na mwana jana peso ata mbote te. Pantalon suri mosa lingrata pantalon fa benga ma petite sœur nyos fa continuer na chambre. Dikolo ya benda, bino benda lokolo benda ba mais finalement c'est quoi? Benda pe akoto panda bundi po angetirete okoluka nini? Mabala za sérieux atala ka biwa za dumba. Comment la kadé sur la tiko kwa kolinga yo. Dokuta ozo bitulisa nde. Tango tiki ipende polele ipende komi kwanga yeshatio. Ewako yeshatio wasombaga yango te. Yota tango bataya kandimo. Bataya kandimo po botaza ndimo eza kitoko azuni ilala moko akati ya mona mibale. Achama eza shone kitoko. Metango takosomba ilala to kwanga azo yeshatio te. Azo tu eza ya kitoko atabi wana yeshatio putu efata. Nzinzimba ya afandi. Ndio se fanda. Yeshatio wasombaga yango te. Zipaka mipende na yo. Amen. Na ana doctrine. Dimana mene makasi na ma. Poringi toke sana batu ya mokili na baseka ya mokili. Pour la différence na ba Moabite, ba Monite, ba Philistins, ba Syriens. Nous sommes l'assemblée des saints. Kolata na biso te ya batu na mokili. Amen. Soki ya tiki mabele polele. Diable pesa koti mabele na mokili. Tala ba Syria bateni. Mutatongili baya kitoko me bazuma aser pe bakati hawa. Wewe mabondele wana mwebi ya. Osokola pe na Yesu obota. On va faire gêner. Azui soutien ya bana ya like bana ba 14 ans. Abeti yango ekamoli ye. E matisi na bana liko ya mwana bazana na moseka. Ozo luka nini? La lutte contre la vieillesse. Mon bangeso que c'est yeko ya kaka. Ata upakola choko. Ata usali manevre ya kaka. Un frère tout se comporter lokola bana ya nzambe. So bango balati bongo tango yo bimiri yo sambela kabata yo sambela kawapi. Amen. L'assemblée de cette baki kaka. Mwana tamona ba ser moko na marché to kutenga na magoto ke ne pa po yebo nenge ni to keti to komiti kana tipo ngona fandi pembeni. Muleka moto moka bengi bango. Azalaki soki ebana mise. Ah, mais na moni bino musambelaka to sambelaka. Akozala bana mise, zala bana malade ba sant bandimi kaka bia. Na moni kaka lolenge na bino frère, tana no masere ya catholique. Mo tuleka bakomena na mosusu te. Mais yo mo santu me basini ya mo santu yo zalate. Monyango ya catholique ato yebaka ete soko bika na vilo baka o monyango ya catholique. Est-ce que na kosi? Ni kutole kabango. Jamais okuta monyango ya catholique na minijipe. Mabuki makambo ebele doctrine mais quand même ba côté abasi kolata dini na pidère avec modestie. Ba otosa. Oui. Par ato okomi na village pour la première fois na ville soko omonika basi ba koye ebele.
monyango ya katolika kobunga ete na serine ya kolata kaka elamba na yende ngalati modele elamba na ye voile na ya botango bike ngowe monyango ya katolika mais bisi boto le kabango ba parisien amen il faut to le kabango dolata kitoko amen kolata kate nzoto me mona lelo ko na sembla mo jese ko me ko mona mwasi alati ro ya mona isolo robe kititi na siao mais bazimo eteni ya mambo ke bache na kati kuna yango sukia kote onyonso alimine pervie filet ya ndaka makambo na weza vrai si bamona na kuna mboka est-ce que kana kosi iso tambola ka pena mboka ripe beshipe kititi tia na chevie solo mais en réalité on tambola ka bolombo bazimo eteni ya libanda muke bache na mwakati sukia mais kote nyonso tami 11 so le kiri boso na yo o mona bipende na ye nyonso mais frère sérieux la dama si abo mote amen ba frère okufela kana mote to tikela go ba mokili amen mokili kozanga koyeba bonyame koti na mokili vile kisanganya bebie ondumbe komi na divo ko kana bazamba lokola banyama kana mboka babi na oke biso soki espace na kemba eza na vile kisanga kana kosi oyebi yango bosa semblate pour découvrir yango potamo moto akufaki bamaki moto moko na nini yawa ya bato bamaki moto moko na kapisi yawa moto kusanga bina papa moto wana ya kiti na espace na kemba aluka bandumba azaki na bandite espace nini espace na kemba hotel kani makemba kuna habite eso makembe zali hotel ya mikolo na ba voiture pe ya kabutu wa ezali wapi bandiko etene so ke na fasi ya village ekoli na mwa samba wa ndio espace makemba abiso ke na centre de santé boyoma po bi ma presse wana mwa makemba za kate ba hotel abitara to komi na niveau ya kolekata ba nyama amen yo mosho biso bitoso kipe na sambo salaka nyama nikolo ya masuba nikolo ya banyei soki nyoke si okopesa argument nini amen amen eza peso de kana bisiko wana babutu ba 19 ro mona ba tele yo mona ba seka pe kwa kitoko jela ba kusema ba moi bien batani pe wala bona espace na kemba so kele ba après midi ba me ali bondo wana centre de santé ya boyomango wana na place ya ba mebi bondo ti romi 19h babandi ko kitela wana rendez-vous espace na kemba frère nzamba aka mote ya molai makambo soto ne kufaka na gomor de biloko bango ya ngoyo na kati na doctrine amen na tukae na mwa 10 minutes na ngai frère bokili ezo beba to sala attention moto pe abangisa yo te faites beaucoup d'attention mokili ezo kende vers ya kukufa et comme on a Hollandais, un président considéré au monde, motomonen, a tourné na Kenya, où on a écrit au sort de notre Trump et de Obama. À ceux qui se présentent dans Kenya, ceux qui sont à Kenya, ceux qui n'ont dit qu'il faut permettre l'homosexualité dans le Canada, droit de l'homme. Liberté de mariage. Mobali bala moninga na ye mobali, mwasi bala moninga na ye mwasi. Contre nature. Tango na tena ona na moni pamba mbala moko. Kabia, oya sana ko tengana leki. Amen. Azeni ya mangai moto. Amen. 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 Akitipo na Uganda, ba résister na Uganda. Et on les a pour culture na biso te. Frère bien-aimé, tana no moto le plus considéré. Président ya grande puissance ya mokili. Amen. Oyo toko na conférence moko mikolo e bebi yango e. Bato ya vacances ngina yo wana. Hein? Bato ya boye. Ba bengi bango bazana ko na réunion pour amoni que pédophilie na homosexualité c'est koditi na kati na bango basango. Moi bana ya ba 13 ans nde basina bango. Moi ba petit garçon. Amen. Bana bose na kati na mokili yo somo. Yango e tomi na kati na assemblée des saints. Amen.
Amen. Yango totala na kati na biso Soko moninga na espace makemba ebisa kapi papa yako sana nini hao. Akasabe bilungira na bosusu wakape na kokontrole pe bino. Totala na yo talinga bina tala yo. Na te yo avec hypocrisie te. Na baka na doctrine. Wa sema na baka na kati ya doctrine. Amen. Na salo mina ba révélation prophétique doctrine zake njoto lisu mweno ngwa. Motobi ke na parole de Dieu. Kaka yote nanga motei. Amen. Ombole ngape na moni yo. Moko na sisio na zaidi sika papa yaka na nofandi sanga wana. Kendo kumba Bible. Kapasi biyo nde moteya kabiso me soko za moteya solo kukutika kwa na panchoto. Kapasi yo zakabe moteya moko pe courage te selekio. Bandiko pesa ba verset ya kukosa kaze. Pastor to ya mbona tuna kati ya ngolu omoni David akwe akayonde David. David bakwe kana mazina moto. Faux prédicateur wa. Amen. Il faut monter le Paul que soyez mes imitateurs. Monter par l'exemple. Avec ce Timothée, Paul a dit que dans la keba, nous avons été à bateau qui lui s'appelle Moko. Que Matthieu a été et sauvé bateau et sauvé payant. Sans comme dans l'église, au passage, on a dans l'église bima. Amen. Pour cette délivrance, c'est Moko na nini na lugha lao. Mais makambo sana na raconter c'est terrible pasteur na ngaje. Oh. Abi papa, nataka mwasi ya moto mena mona pasi na pasteur. Parce ça peut délivrer ngai, délivrance il faut ka sangana na ngai. Ata ibe ko bota te, bota il faut ka sangana nayo. Wasa bien en quelque place mo soso apesi ngai critique. Kwa ataki pasteur à l'assemblée ça natanga ite. Wana tande mokungi alo bisema moni Elise tanga zoke ne pana mwana wana poase kuisaye wabi Elise na kili kolona mwana mwana kona Elise na mwana kwa ya mwana maboko na Elise na maboko na mwana makuna ngapi na lingina matapeli yo Elise wewe explication yango. Amen. Mwana ya kufaka si ada matete ya kufi tete ndio takapi adate apo Elise comme deuxième ada dernier ada. Il faut encore mokona mwana. Ala tanzoto ya ada. Ala tamabele pour faire sa vie pas na deux abungaki. Mais ça c'est que un faux prédicateur et prédique on dit c'est là litoko na permanence. Monoko na monoko. Maboko na maboko, makolo na makolo. Mwana zaki d'abord mwana muke, melise moto mokolo aukani na mwana. Sikule kubili mwende bo kana ndeni. Sikule bela bata mokote. Yango mon peuple meurt par manque de connaissance. Ce que vous appelez la boye était au CD. Nous connaissons son gabi so makasi. Amen. Amen. Son gabi so makasi qui tozo boyebi. Donc kota na le mokizo exercer une pression iko la bana nzambe wana utoyebi yango. Pression za makasi. Tia la zo bongisa monde olenge mawake abenda bana ya nzambe. Abongisa kama so bika kitoko. Basi nyoso kama minene ba produit bien nene se komi. Basi ya mike bazali susu tebe ya minene. Ba produit de beauté ya ndenge nyos. Pamo na basi ya mwezi za gara. Obobe kala kabilo poso kanga otaka isute. Mwasi nyoso be pembe. Tout ça c'est le diable. Pourquoi abenda bana ya Nzambe. Lobi na faina veina ngana mona motu kama ko ezo ya bo motu kezo kote ezo ya. Tala ba garçon likolo ya motu ka ifo ndenge balati. Banani oyo obenga ngama msura ba ba swake les garçons de bonne manière papa so mona kolata pantalon serré nzoto tiao esiko ya pantalon ekiti tiao if banani sumba tana no kombo ya pantalon sumba adi mwana muka sumbi na couche azu ba tricot ba nilai wana ba chiffre ba 30 ba ko ba chiffre 0 12 batrate alati pati striko komiti yao tawe kwa triko minene suke komiti changa lokwa moto na liboma suke komiti yao alingilinga ngona moto kabisa maboma pesa bangoyo bani wana les garçons de bonne manière kabisa sina koma oyo so te bona kisanga na moto basuki ne linga na moto kaso moto abandi liboma sio moto zalite so suki ya moto zingi c'est-à-dire apenya katia so c'était fou bakomi bien na kati na mboka. Sasa tokutana bila kwa ndengo wana okoyeba au tokolekisa yo awa liboso. Amen.
Attends que les autres sont la pression, hein. Tout va être la parole de Dieu. Amen. Amen, hein. Tout va être la doctrine. Parce que la monnaie va gaboyer. On va faire l'assemblée de sœurs. On va faire l'assemblée de sœurs. Espace marqué mbaye kwaya. Amen. Oza mwasi ya moto, batela mobali na yo. Mobali moko, mwasi moko. Mobali te mwana mwasi batela mongondo na yo. Babebi sirato na kape fierté tango oko bala. Tata pa sepela tout en nzoto. C'est pour ça que bakape kala. Oye na parole, okomi sungondo. Okomi bisa lisusu te. Amen. Amen. Lo lezoya. Yesu pa zoya. Oba kubiki na doctrine ndio bakota na mboka na bokosi na yo. Na baka frère doctrine za bakapase. Oyibo na révélation. Oza ouvrir la prophétie côté. Connaissance est donnée. Mais awa ndeli kabeza laka. Amen. Soki batia bazoto yo bikeli yango te. O mettre en pratique te. Ko espérer la vie éternelle te. Salaka exercice ya life lo libela. Kaka na mokili yao. Soko olamba njungu ya bambo na moto. Osino wa mwa sato chimwa na kati na moto. Na ukanike na kuzika mokolo yango. Exercice ya life lo. Tano ka chaleur ya mikona no chaleur kwa mwa mweza mosika. Nde tozo hakaika na butu. Ocha motu ngambo ya mbeto kote simba te. Oba luka ngambo yo mabe. Ofanda libanda mabe. Okota ngambo bande kokoni omiso pela ma ozongi chaleur. Fongo chaleur ya life lo. Amen. Souffrance ya life lo. Toba tra ko ba nzambe. Mokili benda bisote. Ezala nga moté. Ezala yo frère. Ezala yo sœur. Ezala mwana moke toba tra la parole de Dieu. Nous avons les 15 là, tout ce qu'on formait dans le bateau siècle présent, tout le temps pour le coup la bande à la lumière. Là, sur le côté, ténèbres kima, ténèbres bangayo. Sur le temps pour les bongo, il dit qu'il y a l'eau là, Ezali. Amen. Pour la pompe, pour la bataille, on a un combo na Jésus. Et je place la bombe dans le nom de Jésus. Et puis, pendant que ça, l'angolo, à partir de mercredi, de ton côté, est-ce qu'on peut expliquer la trace, je ne sais pas si les rochers, des règles, tout ça. Na nyonso faut tolobi kelika moko obe na manière belé. Amen. De to simba simba to kota me 4 êtres vivants et ça appelle 4 manières à parler en Zambie. To ko sia Mathieu Marc Luc Jean. Mais moi moi aussi à GFT ba célébrer la fête na 4 jours par année. Oya ko foki poke papa zo victoire, il faut mwana wana kufa. Kufa ki mwana ya mwasi. Ndio na kama langage ya Zambie. Yaka mardi et mercredi, na misa yaka mardi kwa lugwara. Yaka mercredi kola kosunga. Amen. Ya mwana kitanga kina selo kwa moko yo. Tozo senga lisungi.